totali ba échec ya ba concert o nyoso fali auti ko bete la biso ko pese la biso na niveau ya France ba arena na e nyoso so to sali yango résumé on aura un échec total. Ça c'est selon nga naza ko s'expliquer na kati ya vidéo oyo et to kozalaki na makambo ya Lyon na sali 3 émissions avant ba tebele ba ya koloba ba vérité ya Lyon combien d'injures na zwaki combien de compréhension na zui et pa ya bato mais lelo bo pesinga réseau pona makambo ya Lyon ya fali na nombre réduit oyo abetela ki concert. Oui, ça les a la capacité, configuration, ce qui a 16 000 personnes. Mais, format, oh, il fallait abéter là, qui n'a pas qui bino, et là, qui format 6 000 personnes. Mais malgré format 6 000 personnes, bon, et bien, ce qui est ici moitié, il y a nombre, oh, déjà, bah, ça, qu'on demandait, pour qu'on bête à concert. Dans 4 000, 6 000 personnes, fallait a été capable, il y a aucun état, moussou, au-delà, il y a bah, 3 400, 3200 déjà azala ki na possibilité ya kobeta concert na ye mais so ki bolobi akobeta engake comme makambo sold out il faut que la sold out en fonction ya 6000 personnes soit en fonction ya 3000 personnes oyo il faudra ki ba kota na sa na concert wana pour vous dire que ezama makambo ebele to lobaka botia la kabiso pe ba matoi de temps en temps parce que to memaka banalize ya vrai. Bota la makambu e koma ki e koma li fali na Bordeaux. D'abord échec ya liboso oyo monde mobimba balinga ki ba capté ezalaki ake ya fali na Bordeaux. Ake oyo ba communicateur na ba komisi yango chaleureux mais soki botali nombre ya bato bazalaki wana il y avait même pas plus de 30 personnes. Ba caméra nenge bazaki kosala bazo capté kaka nasé. Moya ko lakisa nombre ya likole za lakite yango bazalaki kaka ko masquer nombre ya bato bazalaki wana mais celui qui sait voir les choses celui qui fait analyser celui qui sait analyser même la visibilité des choses vous allez voir que Fali n'a pas été accueilli n'a pas été accueillir comme il se devrait na trempe obino bozako lobela ki aza grand to komi na sale liboso ya sale ya Bordeaux. Bomona ki ndenge bandeko oyo bazali kolobela ye ba communicateur ya fali bazalaki. Bazala babandaki deja na komi kumisa. Ke biso to tangela marketing. Marketing oki kotanga yango. Mais cela ne veut pas dire que oyebi ou soit o comprena yango. Il y a les gens qui se confondent, qui font des confusions partout. So ki otangela likambo, cela ne veut pas dire que ti es bon na kati ya likambo wana. Okokota yango kaka parce que e komi monde, il fallait ki okote la. Mais bimisa sika ba résultat ya marketing wana ya musala bato bazoko kate. Chose grave botala libanda ya Bordeaux ndenge bato bazalaki kozela na mulongo kokota na concert. Il n'y avait presque personne. Place ezalaki vide bato akoya na kona concert ozomona ki bato bazalaki te. Bato bazalaki te. O toyebi marketing ya Congo ekoma nango plein déjà komi sold out comme batu ya fali bazoka na manakombo wana bazako bosa na ke bazako boma artiste soki bolobi eza sold out bateki babi basomi babie nyoso bozako satandre na nini nani mutakoya susu kosomba biye soki bino deja bolobi sold out seki babie sili babie tekami me moko na bango ya ba communicateur ya fali bete kile soit disant ke ye ayebi kosala ko marketing aye atangela marketing bete kile aza kotuna na kamera ke eske na wiko kende kosomba biye kote kuna pona kota ye moko deja ta ko prouve na monde ke asomba kina no biyete oso ki ma store wana asomba ki biyete me aza ko yande ko lukisa biye kote nani na porte sa se voit ke meme bato aza ko soutenir fali ba somba ki ba biyete meme bato baza ba soit disa biso tozo solobela fali basomba ki ba biete sika soki fali a beti configuration ya ba 4000 personnes 3000 personnes à niveau ya Bordeaux combien de bato oyo ba yaki kokota ya pamba
combien de ba invité bazalaki parce que il faut pas que bossa naki batu ebele na concert a fali bazo kota ya pamba koleka na ba concert so botali ba concert a batu ebele batu na concert a fali bazo kota ka ya pamba ba invité juste fali azolinga avimbisa. Malheureusement, il y a pas quelque chose oyo eko motivé batu bakende koyoka musique ya fali. Émission de Salaki Lobby, Kolobake, concert a fallu, Zalaki annulé. Les gens n'ont pas compris les analyses. Nakatia Makambouana. Concert a fallu, Oeza concert était. Sponanga, Ezaka Kaifalaki a rempli les formalités. Yako Kolobake, Abeta ki mezalaki concert et les sosote. Concert, Eza Eloko Moko Boe. So ki mutaza ko se pre aza ko preste il faut ko zala na likambu ya sika il faut ko zala na eloko ko motiver batu baya ko tala il faut ko zala na likambu oyo ko exciter batu baya ko yoka yo mais na makambu oyo falaza ko sala il y a pas quelque chose d'excitement il y a pas quelque chose d'excitation na ko lo babongo il y a pas quelque chose ya créativité oba ya ba émotion oyo ko bouger émotion ya mutu akende kota la musique ya fali poupa et puis soki mutu ayebi déjà nzembo ya fali oyebi bien que fali nzembo oyo akoyemba ngo bien te ata soki asali ndenge nini kote kuna akokoka te et puis batu bakomi kolemba comment expliquer yo mutu oza kofuta mbongo po kende koyoka musique yo mutu oza kozwa ba taxi oza kozwa journée na yo ya ferie journée na yo ya repo na musala oza na poso kende kofanda opema oyoka miziki me ero zo koma na sale yonde baza koyembisa ofuti mbongo mbongo na ya konser tamu supe olue na olue hotel okata ki musala me na suka lisusu ba preste yo banzembu te ba presente yo miziki te yonde ozo kende koyemba lisusu ki per na kati ya makambo oyo nyoso eza ba fan ya bonne musique ba melomano balinga ka musique ya bien alors en aza koloba chaque fois que fali aza na kati ya perte de vitesse fali aza musicien lisusu oyo mutaki ko toute la tolote parce que faso aza ko mema musique na ye faso aza ko yemba eza ba touche wana pena ba touche wana bon c'est il y a pas touche ya musique congolaise il y a pas touche ya identité ye moko aza na difficulté ko zala na identité. Soki tozo lobela makambo ya fali tozo kangisa fere soki tolobeli fere tozo tia fali mais soki totali différence entre bango mibale fere aza na identité toyebi identité ya fere mutu nyoso soki ayebi alobeli makambo ya fere ayebi ke fere aza rumbiste et puis aza komema rumba wana ya kalakaka ku performango na marque ya kilelo tozo tika lakaka na rythme ya rumba toyebi deja rumba caché na ye eza rumba mais fali azana nu azana manque ya identité ti lelo depuis abanda musique jusqu'à na tango toza lelo azana difficulté ya ko s'identifier sur le plan ya musique parce que tokos eza musique te qualité ya musique soto lobeli par exemple tozui exemple afro congo ya Inos B to yebi rythme oyo ba beat ya boye eza ki afro congo mais fali azana rythme te azana difficulté ya nini ya identité na kati ya musique na ye alors bande ko nanga soki lelo to moni échec ya fali pou passer tous les points côté ko yemba azo ko kate fali il devrait prendre du repos parce que musique na ye eza ko pesa lisusu te fali il fallait azo repos aluka eloko ya sika oya ko présenter batu po batu bazala na curiosité ya koya kotala ye fali il faut azwa repo ameka koluka eloko ko proposer na bafane eloko ya sika batu bakomi kolemba ba monotonie batu bakomi ko baye monotonie na incapacité vocale ya fali ba wari o basutena ka fali na ba melomane ya bonne musique bango nyoso baza ko se demander pourquoi fali a chité boye pourquoi fali aza sou na force te malgré ba force tozo mona baza ko pesa e a partir ya libanda fali n'est pas capable ya ko surmonter ba coup pour apesa biso ba meilleur de lui-même yango bozo mona ata afro nation wana esika mutu nyoso azo kendeka koza na posa ya boostage te mais il a fallu d'ajou à matana podium pour na ko booster fali po a évoluer yemoko et comme ezapasi
Donc, nenge abandaki musique, na nenge azako souka lelo, aza toujours sima ya ba boostage. Na kacha studio kaka, à part boostage ya ba musicien, il faut ba instrument otozo benga autotune et accompagner mungongo na ye parce que lui-même il ne travaille pas comme avant. Soki mungongo eza ya kozika, soki aza na problème ya gorge, ngana yo to yebite. La seule chose otozo yeba, tozo mona ke Fally il n'est plus performant. Fally il n'est plus cohérent na kati ya makambo na ye. Fally il n'a eloko ya o eza ko mema batu pena na souci na ba stress na ba déception mingi eza ko manque ya créativité. Soki Fally azangi créativité, il fallait que za latin na eloko moko botokolo ba akoki ko improviser quelque chose. Si ka Fally a improvisé kate aza pe na na don ya ko créer ya créativité te azaka ka musicien moko boye kaka boye nyango bozomona na batu na ye moko bakomi na difficulté ya ko landela ye batu na ye moko na TikTok botala désordre sur désordre mutu na mutazolo ba makambu na ye tina ba communicateur communicateur azo ya ko loba likambu boye mususu azo ko ya ko contredire ye bango tu baza ko uta place moko mais avec mayele différent parce que bazo ye bate ba ko défendre Fally na niveau nini ndenge nini sur quel plan parce que na plan nyoso il ba faille eza ebele na plan nyoso ba faille eza pena makasi wana eza point de vue nanga surtout pona ba arena ya Fally oti ko beta eza la ya ya Lyon esika to mona ki ba rido échec total esika nini pe ayoki sibiso sone lisusu na Bordeaux komona ete ba wario o falaze ko ba baza ebele tozo mona baza ebele te eza na bato o bazalaki na curiosité ya koya kotala Fally na yo arena ezalaki musique ya curiosité kotala est-ce que ya solo musique ezongi nde etinda ki bato bakile na yo arena mais lelo musique deja bato ba moni ke musique ezongi Fally azali susu ye moko te o azako se produire libanda to moni feri batu ebele o bazalaki ko douter pe na force ya feri bakota ki likambu pona kotala est-ce que feri ako monter ako zala na capacité ya ko défendre musique na biso depuis que batu ba moni depuis que batu ba feri go la chaki batu d'accord pona makambu ko yemba na ba improvisation na ba créativité ozalaki nango na podium bato ebele bakomi komona Fally neti aventurier na kati ya musique bato nyonso bazomona Fally neti mutu moko boye kaka e parveni na musique musique moko boye musique ne bato ba comprendre que za musique pena ya solo te eza ba musique moko boye neti miliki e umela kati neti biloko ba chinois e umela kati mais ba musique ya ba faire tozo ta inosubi musique inosubi eza musique oto bande ko ka depuis ozo beta mabe ti lelo ba nzembo na ye ezo vimba kaka on dirait eza na levire na kati ezo kola ezo vimba ka ti lelo tozo ka bozo ozo beta mabe ti lelo tozo na ba nzembo balokola mobulo mobulo soki kote ba rumba boyoki ba top model boyoki mir Big Africa ba nzembo ya inosubi aza nango vraiment na kolobela te ba nzembo lokola ba meme ba yope ba nzembo lokola olandi ba nzembo na kolobela ngo te parce que ezwana eza ba hit eza ba beat eza ba chef d'œuvre soki to sangisi na oya sika sete en tout cas on ne peut pas comparer Fally na mtulo na Fally na ba musicien o bazo ya ba créativité mané menene lokola ba inosubi ba musicien ba improvisation lokola ba inosubi na ba feri on ne peut pas les comparer. Alors échec ya Fally et outil na manque d'organisation, manque ya professionnalisme, manque ya créativité, manque ya ba improvisation yango mutu ekwesi Fally musika. Lelo soki Fally to komi mutu nyoso komi kolobela ye avec ba azako bimisa ba erreur mutu nyoso na facilité azako lakisa ba erreur ya Fally. Ce n'est pas parce que batu ba yebi musique, ce n'est pas parce que batu balingi Fally te, c'est parce que même mutu azo yeba musique te azo yeba ki awa Fally azo kende organ, awa Fally aketi akoti na note mabe, awa ba or musique na ye ya concert eza préenregistré eza originalité aza koyemba biloko basi ba enregistré yango bozomona mungongo na ye moko na ba musique eza be ezobeta kama ba kozo kende kenzela moko te bozwa nga na esprit ya bien na ndenge ya mabete nazo sala analyse na makamu nazo kumona nazalaki na concert te me ba o ba balancer ba extrait ya concert yango etininga na sala analyse na nga oyo
Bon commenter, bon tiaba, j'aime, bon tiaba, abonnez-moi sur le bon s'abonner. Sinon, on se revoit à très bientôt. À plus.